Donc nous ne pouvons pas dire que non, le président savait déjà qu'il sera condamné. Non, mais Koloba tango landaki alandi makamnenge komaki na niveau komaki penza ayeba kindenga lobaki na procès uta koleka 11 juin ou alobi que non afandisaki madame naye maman Amida Chati ou azai maman na biso talisaki alobi que non esengeli aza makasi aza ayika piko parce que merci ici et lobamaki etumbo si ezoma pièce sur pièce, mais ministère public a jugé plus intention, tout consort, et puis il a utilisé le terme local détournement intellectuel. Alors nous ne pouvons pas aller contre la décision et il y a tribunal, mais du moins nous allons seulement interjeter, c'est-à-dire tout ça appelle l'instance supérieure pour que nos dossiers soient traités d'une manière autre que autre au monde à l'élo. Merci beaucoup, mesdames, demoiselles et messieurs, amis fidèles téléspectateurs de la 3x www.congofrance.com. Merci pour vos arrêts et belé dans le monde entier. La émission Oyo to stepela pour le Congo. Ça y est, on a rabino au monté makomo na mwana mboka. Liboso ba etando ike abino ba ordinateur ba portable. Boza ebele partout, boza na Mbandaka, boza na Uvira, bozali na Kasumbalesa, boza na Zambie, Zimbabwe na Kinshasa na Matadi, bozali na Afrique du Sud, Johannesburg, Cape Town, Durban, boza partout dans le monde entier, boza na Paris, boza na États-Unis, tika ete kimia kolo. Ingela o mabota mwabino bosepeli eza mwana mboka yani kuenge mototona na kibonzambene na awa to solo la makamwa mboka na biso après kaka procès topé condamnation ya Vital Kamerhe na luki moko ya ba INC to solo la quand même to sala moi analyse ndenge ba condamné président na bango Vital Kamerhe to solo na kati ya émission o. Merci beaucoup na maman Adèle Yombo maman ndima ko na bana ba bwakama ba autiste ba trisomie pourquoi pas na mon vieux Joseph Lusanga venanga Joseph Lusanga atala ka émission na bokebi nyonso. Merci beaucoup encore na maman Minduma na kati ya Bundes c'est toujours bota la émission o to solo la pour na Congo nazana mona mboka Dani Kazadi azali confrère na ngamoko otozala naye awa pe to betara masolo le lope to betali solo ya analyse par rapport à condamnation ya président Vital Kamerhe. Papa Dani Kazadi na pesio mbote pe oza boyi malamu na kati ya émission. Mbote na yo pe ndeko Yannick Wenge na pesio matondo nengo ya mbingai pe mbote na bandeko nyonso ba Rolanda biso. Te kimi ezali. Kanisi okokolela minicho parce que na moyi bandeko msusu ya INC bakolela maye kotonda na miso komona ndenge ba condamné président na bino Vital Kamerhe dans la minicho a kekope mande na position na matanga soko mona libota ndeko Yannick Wenge bato bakufeli to pe bato bazuli kama na famille okotikala ko mona ta mukolo moko te tata kolela et tant que des hommes d'état lokola pe mona mboka Vital Kamerhe et si préparer Kibiso, alors que non, mais c'est ça qui déjà dit. Et puis, ezali procès autogobenga, procès préfabriqué plutôt. Donc, nous ne pouvons pas être étonnés na yango. C'est ça préfabriqué comment? Non, c'est-à-dire, mais c'est ça déjà dit. Ndenge mon amboka Vital Kamerhe lo kaningi di king. Ba ki mamba sala ki ke ba condamné bongo yango lo bi mais c'est te koyeba makambo asalaki ezali mwa pasi mingi parce que ye azalaki azaobe mosali tokoloba te azali directeur ya cabinet ya chef de l'État, c'est-à-dire azalaki na ba notation o yazwaki ndenge moko lobaki on a kata posobi que non ako préférer kutu akufa na ba notation ya président de la République que akotal sango de tala azali mwana mboka to pe azali homme d'État o a préféré ko protéger institution président de la République. Donc c'est-à-dire biso tokoloba te que non ayebaki non azalaki mwana muto bandeko sa musala ezalaki na ndingisa o komelaki na travaux o état d'urgence o pesamaki pas chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est-à-dire il a seulement exécuté les injonctions du président de la République. Donc c'est la raison pour laquelle il a dit que non, et Zalaki, Bandinisa ou Chamaki. Donc nous ne pouvons pas dire que non, le président savait déjà qu'il sera condamné. Non, mais Koloba, Tango Landaki, Alandi Makamnenge Komaki, na niveau Komaki Penza, Ayeba Kindenga Lobaki, na procès Uteko Leka 11 juin, ou Alobi que non, Afandiseki Madame Naye, Maman Amida Chati, ou Azai Maman Nabiso, Talisaki Alobi que non, et Sengeli Aza Makasi, Aza Ayika Piko, parce que merci ici et l'Obamaki et Tumbesi et Zomaki. Donc c'est ça un peu.
Merci beaucoup. Mais tout banana na ibandeli ndenge ba pesa ki invitation pe ba benga ki na nzela singa ayaki ko se présenter na parquet général oyo ezaka na limité ba be en parquet à Matete. Tout le monde qui ayaki na malembe yeti ndenge pe na ba militant ba yaki ba accompagner mbalamoko comme prison mbalamoko na 2 mois mobimbe zui lecture ni noko ko sala par rapport ya koyana ewana ti lelo o tozolo ba uti ko zala condamné lecture nini okoyi ko sala na banze tutobenga kango acharnement parce que mwana mboka Vital Kamerhe Lwakanyingini King ayaki sur invitation pour que aye ba ko tester soit ko répondre ba question oyo parquet ya Matete ba bengela kié donc c'est-à-dire koko makomi et puis Alexa qui toute une journée na le 8 avril jusqu'à ce que et comment na pourquoi ndeba ko chaye na mandat d'arrêt provisoire donc c'est la raison pour laquelle qui a ombala tobe qui était ezaki acharnement parce que moi mboka Vital Kamerhe azali responsable et puis azaki na adresse ezaki connu de tout le monde akoke kokimate tout landi bien pe moi mboka pe Muhimba azalaki wana azaki na liberté provisoire abanda ko kende ko samba sozonga mais pona moi mboka Vital Kamerhe batikala ko pesa yango te nde yango to bande ko to lobaka ke to ganga ka tobe ezaki acharnement politique donc to moni dossier ndengele na ndenge pe komi na suka awa toko kende dossier est suki na niveau ya tribunal de grande instance ya Gombe mais du mois biso yenise tozo kora encore na état de droit et puis toko iba ko sala appel l'instance supérieure pour que ba juge ba me ko tal un peu jugement o salami o lo lengeni ne sengeli nango ko sala rectifier si possible. Mais est-ce que vous avez adjoint fédéral, il y a adjoint interfédéral, il y a INC à Johannesburg. Est-ce que les lois va condamner Vital Kamerhe? Est-ce que vous assure que Azo mérité n'est pas condamné topé bomoni que non, il fallait qu'il va quitter par rapport à l'accusation. Non, biso moni mon mboka Vital Kamerhe aloba qui singlet to qui na pièce sur pièce mais ministère public a jugé plus intention tout consort et puis il a utilisé terme local détournement intellectuel. Alors nous ne pouvons pas aller contre la décision il y a tribunal mais du moins nous allons seulement interjeter, c'est-à-dire tout ça appel l'instance supérieure pour que notre dossier aux la traiter d'une manière autre que autre monde lelo. Vous assure boye bito bondima mais que non aza coupable ya ndenge ba condamné. Non, koloba coupable, culpabilité na ye selon justice a établi le lot. Nous ne pouvons pas. La tolobi que non tokoye ba ko télémi la justice cité tondimi yango boye. Mais tokoye ba ko interjeter dossier na instance supérieure pour que non justice a continué toujours comme ça musana ndenge segeli. Dani kaza lito sola na kati monsieur zato sola pona mboka. Yo monite que président Bino alekisa ki dendelo to bengi na le poto alekisa ki ba limite na ye. Les actes ceux qui président de la République a bimi a ko pepa mbote boye Kamerhe pa ko pepa boye alati la mba ya blé président ko lata ya blé pa lati ya blé match na stade président ko sepela ko to ya ko kanga président lo kwa moninga na au moins te que moi ba limite les kaki te mon mboka Vital Kamerhe azalaki c'est-à-dire partenaire de taille azali politique pesa ba mitindo po mbongo bima po azaki partenaire tikanga si sana mutuna liboso ya mena ko continuer sur mutuna na mibale abete azaki partenaire de taille ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi ye mutu wa chana kine maboko tala ye a désisté qui d'ailleurs na kozalaka candidat président de la République pour na faveur ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tilombo mais biso tolobi boye na politique na bande ko lobamba la minke to tambola likolo ya maki et lilingi na yo moko ko constituer danger contre personne na yo donc comme les mwana mboka Vital Kamerhe Lwakanyingini King ezalo be ba politicien parce que ngana benga kina biketa azali politicien ya première classe donc et lilingi na ye moko ezo constituer danger pa ba politicien mususu même pa ya bana mboka o nyoso ba politicien o biso to yebi ya minene mboka na biso donc ça dit na politique ne to zakana ba camarade bazarate. Donc, camarade azalité, politique qui n'a pas côté, n'a pas parlé quitter à minti mazarate. Né en moni eloko comme le monde mboka Vital Kamerhe lo. Kolete alati bilama nenga moko na président de la République a tamboli a pesen mbote bayamani mais
président de la République azali citoyen congolais. Vital Kamerhe c'est un citoyen congolais. Ce qui va pesani mbote ba yambani likama ezali wapi. Amitié Vital Kamerhe ko linga ko komisa yango ko yango na bite na politique moninga zakate camarade zakate et se meto à simer na ba acte na biso makamno soko sala parce que o comme le mona mboka Vital Kamerhe etalisi ke na politique et sengele be ko kende yomoko camarade te moninga te yaya te lekite moi cité ndekote. Attention nini INC zo kopesa na minute oyo to peso pesa na cash to pe bande kwa PPRD ba INC parce que la minute oyo tango ba ko condamner mon mboka Vital Kamerhe to moni na soki na Kivu ba ko tumba bandaku ya batu INC ba tomboki ko tumba et tension wana ezanini parce que idée ko tumba eza mabete mais et tension siko ya ko tumba te omoni ezali sentiment ya frustration. Ezali sentiment ya mécontentement bato ba ko senti que leader na bango aza menacé, leader na bango azali vu comme un victime expiatoire quelconque nde moni yango ba réaction nyonso komona wana mais biso ba oyo toza ba cadre INC na Afrique du Sud awa nous avons eu une certaine maturité, une maîtrise en sorte que mon amboka Vital Kamerhe a préparé Kibiso. Nous sommes prêts ya ko tambola ataye azalité physiquement na libanda boy azana boloko biso to ko tikate parti ko tambola comme il se doit to ko continuer na action na biso ndenge lolenge to salaka misala biso ndeko to salaka et puis parti na biso zali parti za mieux structuré na Congo, c'est-à-dire nous sommes mieux structurés, nous sommes capables ya ko tambola sous l'idéologie à notre parti, sous l'inspiration ya mon amboka Vital Kamerhe qui est notre autorité morale. Vous connaissez que 20 ans au bakateli ezata msusu fin ya carrière politique. Non, Vital Kamerhe c'est un esprit. INC c'est une idéologie où ils ont incarné na kati ba membre de INC. Raison pour laquelle nos partis politiques na biso demeurent et qu'on continue cause la toujours. Donc c'est-à-dire cause à la fin de la carrière politique n'a été parce que nous avons vu avec les Mandela qui ont passé plus 26 ans, 27 ans en prison, mais après Kobi Manae a bradé na ba échéance supérieure au kutu atikala ko bradé avant prisonnier. Donc c'est-à-dire nous ne pouvons pas dire que nous a topé fait en carrière nae. Vital Kamerhe continue Kozana biso tozanaye et puis ce n'est pas la fin. FCC cash coalition FCC INC pardon IDPS coalition wana et kozala ko continuer bongo to pe moi ko. Dès les premiers jours, tant bakangaki mon amboka Vital Kamerhe secrétariat na biso o kambami na mon amboka Aimé Boshi ba monaki bakutana mokonzi ya mboka. C'est-à-dire accord ya Nairobi ezo continuer bel et bien coexister et puis accord ya cash UNC ezo continuer INC UDPS ezo continuer coexister. Donc preuve année nos ministres continuent toujours na ba fonction na ba bazo continuer musajo sama ndenge sengeli, c'est-à-dire accord ezo continuer, il n'y a pas de changement jusqu'à preuve du contraire. Merci beaucoup bandeko tu bozaki bozara toujours belé kolanda biso nazala mwana mboka Dani Kazadi nde moko ya INC awa na kati ya Afrika engele tope na Johannesburg nde tuzo sola nae par rapport ya arrestation tope ndenge ba condamné président nae docteur Vital Kamerhe nde tuzo sola nae toujours na cadre ya émission na biso oyo to sola pour la Congo. Moi les lobali susu na kata INC bino INC boza awa to moni pe ba mandataire o ba kuta konomé bata INC pe baza na kati. Donc parfois ta besoin qui idée que non au président Fachi za contre bino mais kaba moni bobo se retrouver. Non yango na tsoloba awa te mona mboka Yannick Wenge que accord na Nairobi ezo continuer. Ba poste ba mandataire ce sont des postes politiques que Seigneur mais de moi c'est que nous voulons, c'est-à-dire bah mandataire au bazar nommé par le chef de l'État, basala musala bango ndenge sengeli pour la créativité d'emploi pour sa population musala ndenge to promoteur bango na élection il y a année passée pour toye ba mboka na biso ba ko kene liboso le linge sengeli. OK, merci beaucoup to kabana yo lisolo état de droit selon bino INC ça va et vandi na ko to continuer boye to pe moi mbinga mbingoza ezana se na ngwa état de droit te bato bakanisa te ke tango basali ba arrestation to pe bakangi bato yango état de droit non wana to ko comprendre le concept wana état de droit proprement dit mais biso to bi ke non to interjeter dossier na biso et puis le code na état de droit to ko yeba siko état de droit sa musala ngolo ngesengeli Kabila pe azana ene Kabila pe bakanga pe bato nyoso balobi ndenge bakangi Vital Kamerhe Kabila pe Hollanda kana sima.
Non, non, je ne suis pas ici pour parler de l'FCC parce que Naza porte-parole n'a pas noté. Ce qui est de l'autorité morale. Non, ce qui est de l'autorité morale, il y a FCC, ça engage le FCC, ça engage le pays. Ce qui bateau, baebi que non, moi n'amboka Kabila Kabange, à tout cas bango te pas salara mabe moro quelqu'un qui n'a pas famille na bango, qui n'a qu'à aller ouvrir ba fungolele, ba porter plainte et puis ndenge komu kuna salaki et tout consort. Donc moi je ne suis pas ici pour parler de Kabila. Mon message na bande ko tout ba total biso sikoyo, mon message na bande ko baza partout dans le monde entier batala. Non, message nangai na ko lancer directement à pa président national nangai Vital Kamerhe Lokaningi ni King. Président, nous te soutenons. Président, tozana yo, tozana na motema na biso mobimba. Donc l'idéologie INC, l'idéologie Vital Kamerhe continue et puis continuera, restera. Vital Kamerhe, grand esprit. Matondo mingi bandeko ba congolais obuzaki ebele opesi bambote te opesa bozana wana ba stress ezali moi opesa bambote zate te mbote na bandeko nyonso balandi biso bo continuer kolanda biso bo soutenir biso INC Tokolonga. Merci beaucoup mesdames, demoiselles, messieurs, n'a pesi bino matondo mingi po bozalaki ebele kotala émission la biso oyo wabino mwana mboka yani kuingia na zaki na esengo ya kwamba pola bino ndeko Dani Kazadi aza adjoint ya interfédéral awa nakati ya Johannesburg pe tope Afrika yangele. Mesdames, demoiselles et messieurs, tika ete kimi ankolo engela o mabota wabino po bozaki ebele kotala émission la bino soki bo se plagi na émission oyo bopesa merci kaka na Curtis Wenge mtazaki na sima ya caméra na réalisation ya Cédric Tuku tope na Daniela zaki na soin na machine kuna kitoko oyo wapi en tout cas kimia ya nkolo engela bandako la bino. Merci beaucoup na papa Joseph Lusanga, merci beaucoup na maman Adèle Yombo tope na maman Miminduma. D'ici là, portez-vous bien sur www.congofrance.com avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro.